bato tozali na baona kati ya zamba wana to avancer po ba tika na nzela transport pour na zonga kini to na komi ba mi ba moluba yo masa bakundaki ye bana basi oyo mibale o batika ki wana cette fois-ci faut libérer bana basi mibale bakende marshal habité biso moto libérer bana mibale sati faut na salelo mona kati na nzoto ba basi to bandi okotele to bi so buma oyo mais oyo ba moto bando to discuter to no ça va débat to bunda butu wana mobimba eso ça le kolomona kati mo libando okutana makama mso nzamba sauveté bando to kisa c'est ma première fois na ngana lia mutu la e andolia misuni ya mutu mobesu to misapi abandolia mobesu andolo bana ndo saka mais misuni ya batu ya mu ya ser wana bandaki da ko toka na nsungu nese kenda makila mais que diamba ya ko toki c'est ça différent pour diamba to melango ya milinga na lia bambona lia bambembe na lia dono lia bilo nyos tu esinga mutalia bidani so sa kana misuni diable za so ba za maelete satana za so ba tu ba na diable ba lukuta édifier un peu le monde qui makamu soto no mona réel normal nzeke za ka normal te tso mona mutazo bukanda to quand c'est ça force mutu nzoka ndeza la force d'esprit pour ça qui yo kutaka ka marshal akaboli mutu oui perti akati maboko mutu ando kata mutu abi ngape na mission o batindi ngapona so banzoto ya bana mibali azamwana motote po akosangai abongwa ni pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo bateli le nazareth lipamboli oyo mona na katembeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Boni frère. Oh bien maman. Vous allez bien? Tina ça bien. Tu es sûr? Oui. Que vous allez bien? Ça bien. Ami son kolo. Oui. Merci pesa na bande ko ba Rolando Mbote. Bon on appelle ces familles na nganyoso ya bonzambe Mbote. Onyo stakota na kati ya maombi. Mutu nyo stakota na kati ya losambo. Wandi makolo na biso lokwa mokonzi pe mobikisi na pesi yo bonjour shalom et mokonzi Yesu aza nayo. Merci. To kende na antenne. Allez, Katela. Yambaloya daba pastel bakokata. Allez, Katela. Bina na yo. Yambaloya daba ministre bakokata. Eli. Okay, toka mwana. Nazokatela nzambe le sako na sesiko. Nazokatela le sako siko kuna. Nalikina katela nzambe le sako. Le sako awa. Aniva. Allez, katela. Allez, Tozonga, tikela katela. S'il vous plaît,
Olingi lipai. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini? On a avancé là-bas, mi auto ça y est bon. Pour mi sur l'angle comme aider au fond moi. Là on a déjà ma moni aussi oui, il va nous salama na moment wana. Donc il va nous salama ça veut dire oyo c'est spirituel. On a bandaki au monde on ba mort. Arrivé que tu vas nous avancer là. Ba bato ça y est on a kati zamba wana. Tu vas avancer pour ba on bâti quand on la transport pour na zonga kid. Il va te bimba bimisi ngapé, ça y est moi quelque chose na tikeli bango. Si moto na koso nga côté ba mi bazalaki azela na zongi pe bien na sombe ba mo biloko ne sala na kei to na komi ba mi ba mo ba yo masa ba kundaki yo sala kite okindaki wapi nga me nga déplacer ki na komi ndo côté pe atinde ngai mo olongola maloba pe rezaki te na bando ko échapper ka maloba et toi il fait que bana basi yo mi balé o batika ki wana bazaki awana na kati ngabite cette fois-ci faut libérer bana basi mi bale bakende tout tikala libre tout ça ma mususu donne maréchal habité biso moi to libérer bano mi bale sati bango nde azabuye ngara ba recommandation kutaka kabaka funa na salelo mona katala nzoto ba basho to bando moni za rola soki zamba lingio quelque chose okutana ba esprit ya ndenge nini okutana ba criminel okutana ba tomabe mais so zamba lingio épargné o kaka et moko ya mwana ya basi wana bazali mibale to bandi okotele to bi so obuma oyo mais oyo tika ekindi bamo abando ebisa biso habité soki ya kei oyebisa opanza sango nyoto ça service ya kei photo longwa bamo to bando discuter to bando ça va débat to bunda butwa na mobimba pour y libérer ka moi swana ken donc confusion côté entre biso moto confusion côté to zongi skona bon moko ite comme si biso nyoto to ça voir moko tika moi swana ken o atika sali loko noza poso sana o babité biso to ko tike bongo te va to ko tike photo déplacer a nzamba pesi biso makoki ko longola nano wana côté biso to salaki photo libérer mutu moko ya so ça juste o tika ka juste so banga nzambe o banga nzambe o sauver partout kendi mais so ça le kolomo na kati mo libando kutana makama mso nzambe o sauver te mamona na ndenge to banda ko luka mo eto lungwa place wana to banda to na fi wana wazaki innocent o banda ko likani na nsela bango mibale ba mi ba ute bar ba yaki na bango mais ye kuna sala mabete mama de tuninga ya yu ute wapi yu zala wapi ona na mobongo na mapele na mobongo kote nini ando talisa biso sko na mobongo kota salaki abi yu sala wapi habité na utaki liboso veiller na kuta na ndeko na nga ute bar neto banda ko kindi na ye na kutoke neti na ndako na côté na bango na lala na ya yu utaki église ya solo ya usambela ona chantre na embaka ça la protocole ça va problème et ça te donc il faut ba libérer yo donc ça veut dire esprit na biso nyoto ezaki taper et pas na ye si il peut te suivre biloko na biso pour ça na biso biloko à gravité tout longue place wana na biloko nyoto ça non tout longue tu peux se cacher quelque part donc tu peux se cacher quelque part vandi pe tu si tu libérer moko atikalaki tu livrer kota marshal kenae tu yo kutaka marshal akaboli mutu oui perti akati maboko mutu ando kata mutu ya okata ndo kata yi yo momo se bomi pour nini faut-il qu'à libérer tout cas c'est quand que violer après violer au tiki ya ça nini akei te ye na ko sa bongo te eza ba biloko miso nga fona so pa na ye maman ngape na zongi abi ngape na mission o batindi nga pona so banzoto ya bana mibali
bando raison songa zelo kwa Marshall mais bien apesa nga banzoto baba simena nga so banzoto misusu bando bengi sko Marshall pense pour tomber okanga na e bien Marshall ya no ibisa na vérité eloni no oyo e poussé ki ubu maman moi si oyo obando so banzoto ya moi so kabulo ba parti bile habité ngani na boye fona opérer na ba criminel bazaki yo za quitter bébé so opérer na ba criminel ou tu bando ça na ba mission ba criminel ni no ça na ba mission nti to no opérer na bango déjà to no ça na ba mission ça veut dire nga fona que multiplier ce ko bokoko kota ya kakabaka fona multiplier bokoko pona ya sama moko bete la mutuli solote moni makila no tamo moi sur que nous tala mo kuna na tchango na katsa tout mo boisa wana o kakabaka pese ngai to longo ce qu'on a marché to kota ce ko tout comme makila na katsa tout donc makila no tu yo kata soit kata ki ya lokolo boy aso tchango na katsa tout do atchango kwa la bassin après atchango na katsa tout atchango na bassin do makila mwana moi sur wana nyot na katsa ni ya bassin ya tout na ndo bisenga ya usaibu pwani bite ngaza mamu funa bantu tundi sanzoto na kota na bokoko makasi écoute na bokoko makasi pour ngana opérer na ba criminel problème est ça ti kati moi sur na kati so côté yo zalaki to longaki ndeti to zaina campagne to ke côté to wanda ko futi là côté monsieur to côté sika so côté to côté sika wana batu bazaki tellement belé pour longwana mutu oyo bobomi pour mimana eza ba suivi belé maman na bisenga bi awa ko bimana mutu eza ma difficile ndi obomi moi sur pour to bimana eza difficile esenga soki ndenge boye faut associer ba ndeko nyonso tout ça bango nde to tikali pour bango bayeba que ko bimana moi sur ça mabe ngana mbale simba te signaler 3 personnes ba tikali pour tout ça na moralement pour tout bimisa moi sur habité problème est ça te to bimisa e aye pas solo lina ba ndeko to bandu to akati ba parti ba misapi mama boko do akati parti na parti Marshall wakati le quoi vampire abiso to lungana bino ça veut dire biso nyo tout okindi kutaka kabaka mais tout ki kutaka kabaka to bakisa ba pouvoir ngoyo lingo bakisa pour petit biso nyo tout to kangaki yo mote ça veut dire yo ki no luka mo bakisa ba force na yo biso to ebité le ya ngi bakisa ba force que masase soit ka été munduke soit ka été abando gangela ra minduki OK to yo ngala pe to kati na mutakati ba parti na ye o ya ko mema memi kisangala makila mwana mwasi wana to tchango na place kisangala to tiki to ne to ele no ba parti en sote sa nini ekende to so kisangala makila to tiki to si ba parti en sote mwana mwasi wana to kotisi na mtamemi to tina ba god pour to sokola ki penza sokoli penda bien pour makile bimate ni bimate to sokoli to ça qui penda même moral bisonios tout ça ma même idée to tiens on bisonios tout aussi partie la partie muta même partie na bité yo bima kende muna muta bima moto bima moko après muninga bidinga la bima na 2 heures du temps yo bima na 1 heure du temps okuna bima na minute comme to kaboli ba minute. Et arrivé que bisonio surtout to zaki na moral moko to zaki na moral moko to zaki na boyoka ni bisonios to bimake moko na moko bimi na parti ya nzoto ya mwana mwasi wana aya arrivé que akena ye kotaka kabaka donc ayo ke na parti ya nzoto kotaka kabaka ayo koma kotaka kabaka bamisuba kendaki bamisuba bimi to kangi pe nako to arrivé to komi kotaka kabaka na ba parti ya nzoto to yokoma na ba parti ya nzoto to komona ba parti ya nzoto kaka baka mama ndo ebisa biso habité yo na ebisa ki yo moko ndenge nini oye na ba mina yo so ebando bangisa nga na mamona kutene na ona kati ya zamba na mamona kutene na kuna na arrivé ki na mamona yo kuta nango ebangisi ngai awa ndi eza boye kaka baka yo singa bisusu bisenga te po ebanda ki obangisa ngai arrivé que na yo komana kutaka kabaka bando isa sabité
na moment oyo esa position obiso to ko sa nango esa ka ya ko luka mo ebo tokisa ba partie ya mwana mwasi oyo bando tokisa. C'est ma première fois dans ngana lia mutu à partir mais il arrivé que Maréchal a lia mutu ya mobesu oh ibangisi biso to bi oh yo lia mutu mobesu nini dit père na ye attaque esprit ya ko mila makila ya bato to Maréchal ye andolia misuni ya mutu mobesu to misapi abandolia mobesu kama ndolia mobesu biso to mokamo mais kuna misuni ya bato bandoko tokisa so ko mo bangisa biso bi après oyo et arrivé que biso pe to bando opérer lokola ye to lia misuni ya bato na bo moto et ça la spiritualité qui na côté na nenga kindoki na kina lia na nenga kindoki non to so lia na nenga bo moto. Donc ça veut dire na boma to bomi mutu ou banda ki ko déplacer to quartier michoponi à part nyonso à part ba foi à part nyonso nzoto à part tant to quartier wana nde yango to zo tokisa batokisi kaka ba habiter comme si bino comme les agnes ça cérémonie na yi comme amemi bino bo memelinga ba partie belé onga na senga kité. Ça veut dire bino nyoto bozana na ndenge moko. Ça veut dire na ko mema bino na force moko bo ando gangela minduki. Bo ando lobela minduki. Masasi bando so bino na soto te. Oli bende o accident. Et pas la bino sate. Bala moko ngamba mona ndolo ba o do e komi na niveau nini na ndo e bando bangisa ngai. So côté na banda ki déjà ko opérer. Na côté na komi e ko molengisa ngai ngabi. Oh, ça. Donc mo kindi wapi so na ko mona lokola esprit na ngai ko mo kindi côté mususu so bi na ko mona lokola na changer ndemo esprit na so kisana so kisina ngabo mais ya olia ba tino na liati ya arrivé que tu vas prendre na batokisi na bango misuni batokisi misuni ya serwana ya mutu to kutele wana batokisi misuni ya jeune fille wana. Mais Maréchal azolia na ye aolia muto mobesu i azolia so bangisa biso la testicule wana ke no visa wana no na commune na page wana te sko wana na zongi no na bandi na mission na ngati donc mission na ngiza secret mission ya testicule za yo moko yanga moko siko na yo arrivé que na kuta siko na mission ya kaka baka banda ko pesa na mo koko na ye pour que nous kende kuna pour masasi zo été le sengi fois memele muto mobimba na ba parti o esengelaki na chanza elukani non to memaki muto mobimba to kati muna mutamemba parti na ena nzoto amemba parti na memba lokolo pour lokolo ba kati ba quatre parties ba kotisi le jeune fille azaki mbinga comme tel te lokwa ngabuite mazaki kokonda mais to kati ye to misuni to sokoli yango makila to tina kisangala to kisangala makile tikali yo ba parti nzoto nde to memaki yo arrivé que nde to memi na sina beti yango déjà na arrivé que na beti yango déjà nde to memaki ba zui to kaka bakamoni biso nyonso to ye nde to zaki wana liboso to kendaki ko to sa initié pa na ye oui habiter comme si bino ni otuboye faut boza lo lenge mo na koko na ngai faut bo gangela wa minduki bolo baboye minduki to sabino mabende so bino na nzoto te machete go so bino na nzoto te wando lo bana ndo saka mais misuni ya batu ya mu ya ser wane banda ki da ko toka na nsungu to ninga service me koko ne banda ko lia muto mobimba di koko na zaki na sorcellerie mais sorcellerie mo ya ninga mabe do ya initiaki na ninga mabe. OK. Bala moko tan bando lia biso sko to mo banga yi. Yo ya mutu wendi. Oh. To mo pesko banwa. Ouais, to sombisko diamba ta mbanda ya diamba. Mbanda ça veut dire ba diamba wa minene wana do to sombi yango ya arrivé que to sombi to no tokisa ngo yo tokisa donc je diamba ochibu tokisi diamba de me komi bolulu ozongo chongo sko sukali bo mila so di bo économiser esprit so di bo ko tsasko yo kwiti na kata makila bo ko tsa ya omeleza na nyaso ke na makila
N'est-ce que na makila mais est-ce que diamba ya kotoki c'est ça différent. Pour diamba to melango ya milinga. So diamba da ko motoki sango le kana même si na auto mila. Na msunde ko pa toki sa iba. Ah, biso bando chango sukali ya. Bando chango sukali mais na kati. So bo chasko c'est ya bololo. Te to do to sukali za ki bololo oyo biso to meka ki ya boité. Ke to yo kongo bololo ndenga boy. Mais to no kongo mai tonga na meka na ndenga. Po na ndo chana kati ba nyau. Na ndo chana kati ba mbwa. Po ngana lia ba mbwa na lia ba mbembe na lia dono na lia ba bilo nyos tu esinga mutalia. Eza Jacob oyo ya ndako na lia. Nani mari comment Jacob. Ba bien on va Jacob. Jeko. C'est Jacob. Jacob. Jacob la Bible. Jacob na lia ba Jacob. Ba Jacob na lia bango. Jeko. Ah, Jeko. Mais ça on a poison. Ah, non, en esprit. Ça veut dire ça ba recommandation ba tindi boso bango 3 4. Ça veut dire ça travailler. Ça veut dire ça na utilité nango. Donc eloko nyoto mon ensemble ça les na utilité non. Ça veut dire monde spirituel et utiliser en nyos. Oui soit batoki si to melipe diamba wana ya diamba ko mela no boiti ya ko tokisa. Si le garda kama maboko. Hein? Na garda maboko te merde. Attends, tu as senti bien que le boko ezaka toujours na action. Te na umeli na nzambe. No experience ya nzambe zaraka. Te nzambe bi ko acheter bato. Nzambe bo acheter bato. Bo mela ba diamba. To banu mela siko diamba ya diamba te ya ko mela boye. Mais diamba ya ko tokisa. To banu chena on batina ba matanga. Matanga pena bo suipi mbanda diamba bo tie po bini bo sala ba scène. Moi muta go sa scène bo mutu pola mugeza passe. So bo million ba kao to la ba kao. Kutaka kabaka. Million ba 8h to la muki 16h. 16h ya journée ou tu dois. Hein? Le million de 8h. To million la muki wa 16h en journée wana. Le loté ya lobby to la muki. To la muki to se retrouver biso nyonso. Wanda ba tokisi bilo da ba lam to kaka ba lambi donc de peut-être ko bilo ni ya lambaki. Biso mtu akina mutu. So to be de damele mutu. Hein? Le kwa musuni ya soso ya ngombe do to lié la sima ba drink do to la mukena mama na nsala. So ile ko liati. Do mosaka kabaka lambe libiso sko musunya mutu bacha be pisi ba nini bilo nde balamba soso do balamba lwa c'est masaka kabaka pas za ndoki. Oh même tola ndoki wala mwana ndoki ozane ndoki do yi bazala na mwasi na yi mobali ndoki bo no yo kateke mto sala boye mwasi na pasteur ya wana ngo mais oyeti oye yi ndoki mwasi ndoki do bomba ni baba ndoki. Et arrivé que tout damé. Surtout tout damé, bah conscience est zongit. Bon moto pende zongi. Oui ah, Marshall. Il faut autant non misunya no to c'est que ne to la ki wana. Ne to la munga to ka seke ba sombi biloko ba lambi to sani tout damé. C'est ah, autant non misunya wana. Oyo ki ndoko to ki sa kuna moi sur na bolinga bosana ngoni. Eh, to bunda mama na bitumba. Marshall ça sobi ah, misunya bino boluka lisusu. Bo misunya bino boli. Na olia ba kiti na ba mesa. Ah, atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minito na kata bena katikata saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, oui. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo tche labino moi mutio naza nango na agence mongo boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman comment des bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifongami comme nango Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Noko sansu mulongo kuna.
Poto zela susu. Tuna eza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto, biso tozoke ko récupérer biloko oli. Ah, tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Mama, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko oli awa. Ya solo boutique Nazareta. Ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme nous avons été bandeko bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo, a ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous en avez déjà vous en avez, on a 3 numéros pour Paris, vous en avez un numéro pour la Suisse, vous en avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans le système mbimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Ça c'est du sérieux. Mais oh, ce que misuni ni obi biso to olia. Oh, te misuni a obinu bolio aneza misuni déjà obinu boya gotika. Oh. Mama na bitumba tu sangeli Marshall. Donc to bari. Sangeli Marshall to ando bite. Pas pourquoi là-bas. Oh. Kuna bonga ya na ndo s'excuser. Oh, te botika e. Mais oh. Nini ayo lesa biso musunya mutu biso no banda to buta mana to lia muti mais mama na ibo lamba musunya mutu yo kalo ya mutu te to da mana sima badringi usatike to le musunya mutu lo wa mutu le musunya mutu te mama to no bite kaka ba yo s'excuser ayo na bandu ibisa biso bite isinge bongo po bozo biloko bozayina ngopusa dans la minute yo dans la travail qui nyo surtout biloko na koti pa na bino. C'est-à-dire, les bisous dans le Milatiwana, marcher la Milamouti. Le biloko basa biso ba pongi to ebiti. Ça va pongi. Yango eza ndeko moko mama moko ayo kangai, eza na mwana na yo o ayo ka côté. Akanga mana ba camarade mabe, ba camarade na ba initié sans le savoir. Ce qui peuple o ezo beba, peuple so kufa na kozanga koyeba. Na kozanga koyeba nde mutu azosala nini azobungisa makanisi nde mutu azoyeba te nini oyo azolinga sala eza na mama moko oyo mwana yoka kote nga pe na famille nanga balemba ngai famille nanga ebwakisa ngai te bayo kosundula ngai na église eza na mwana moko arate na éducation na ndako arata na école mais église epesa na meilleure éducation oyo epesa pe na motu église édika ya motu. So ça na kawana, o ça na problème, o yuza nango. Mais on linga na ebiselo moko, o se confier na Nzambe. Ngape na zaki mutabaka, na zaki mutaba problème, na opéraki na monde spirituel sans le savoir. Même si ba utiliser l'esprit na yo mo emi ba na ote. Yango ça o ke no ça ba vuya, et ça o ke ça ba crime, yango ça ko ke no pumwe, yango ba ça et ça la ko ke yo o ba no tira ba poison. Vous comprenez tout ça ka jalousie, o ça na molimo jalousie, o ça na molimo haine, o ça molimo mo ya mabe, o se livre pas na. Et le monde otako loba awa, na yako la na mwasi. On a ébakité mais 20 ne banda ko tambola ngana nsoto bodi ozana molimo ba femme de nuit ya ba mari de nuit non linga na ebiselo moko ki nzamba sana posa na yo nzamba na posa o aider yo et église la biso eza le retour de Jésus-Christ en Jérusalem esika nzamba zo mimoni sama esika liziba ya betesa ezo ningana et
numéro ya pasteur Timothée Munganga ezali 089 99 27 616 yangwana na sengi na mutu moko aza na cas aza na problème 089 99 27 616 yangwana mutu moko aza na cas aza na problème lokola ngai na osenga yo koyoka soni te kotungisa pe libota te nzambe aza na posa na yo na opere mingi na oyo nga na sali nayebi ke yo leki no ngai na oyo nga na oloba me na oyebisa yo nzambe nde aza na posa na yo nayebi ke nga na leki na ngai yo me nayebisa yo ke nzambe aza na posa na yo ntango tosala témoignage tosala yango mpona sentiment te me tosala ke bato babongola motema bible elobi moto akangami na molili wana akoki omilongola nango te soki nzambe alongoli ye te fo nzambe alongolo na kati ya molili donc nzambe aza les seules solutions na biso suite nango ezalaki ndenge nini tant tolie toye comprendre ke tolie nde mutu te mais est-ce que tomoyo mutu tolie gu ya mutu yango ezalaka nde nini misusu etikalaki nango po mutu azalaki da gayar biso ozalaki 5 personnes taka mutu ya molai bongo aza nde nzoto mike mais tolie tokoki tala siko kote alongola ba mikwa biso tokata na biso boye so mikwa oyo biso toyebi oyo biso totiaki po tondima donc nde biso ya tele biso alongolaki no ba mikwa ya mutu alongoli ya tina nzungu bando tukisa ti atukisaki ana longola ya mikwa to ando déranger ce comme mais yo bilo no tebe wana to bundisi de asko masa to bundisi azoki na nzoto tondo esame bilo ni oteli biso siko bilo so oteli biso to ni mangote ke o ba yebisa biso ya ngwana mais pas sur fouche abandi obanga mité mais eloko te da père bisi biso eloko esate amemi biso pe kota boire mikwati bitala oyo isaboye o ba yebisa mne yango oyo bando la service comme quoi ya moto o biso loliaki ando la service o mkwa ya moto bino boliaki yango oyo ba parti biso mto kata na machete kati ba parti bino bozwa bosukoli po tina kati ya sac muna mtache na kati ya sac petit to memaki nkuna ba parti wana nyo to biso to yebi yango jongo totali yango songi so biso pe to luli yango goût ça veut dire nzo na mfutima donc ça veut dire laisser biso na sima mfutima ne ko mukamba biso donc mobali na yaki biso to banga ki na somo mais mfutima etikalaki ça veut dire ça lokwa mwa boye mutu amelaka diamba le sentiment diamba mo to ba se biso to mela diamba mais olamuki na tongo za posa diamba olamuki na medi posa diamba ole fufu ozei ne fona mela diamba fona mela shimuk donc ça veut dire posa on a ce que lati biso to posa lati biso maman na ndoloba masa ndeni to piba kwanga me acha biso bora to sa nini to dami to kipe na masa 3 personnes to ki mo watikali to bimi pe wana na campagne to piba kwanga to yo to zongi kota mer mais tiens bis encore tiens so subilo to zongi sisko harmonie to sa kinango parce que machala tiens biso sko ketu to tiens biso sko ketu biso to dami na biso to dami pe musunyana to dami musunya moto to dami pe na bakwanga to dami pe musunya na bakwanga zongi pe vandi sko to mando consoler marshal ti marshal moma msu posi na la bato yo que ça biso to so mbanda diamba to sa boui zone wa nous gérer esprit na biso yo mo gérer esprit na biso bon point biso to mi ba lo gwa yo de yo pour gérer esprit na biso faut signaler biso ti de yo so mo gérer esprit na biso mo to ebité za mabe et on to saler to mon s'excuser ce ko ta marshal pour biso na mabele ba yo kile mais biso to ko changer les faces de biso ti ayo ki biso si les cipé to ke to la cérémonie ouais donc to li wana faut to les la cérémonie après to meli makila mais kaka bakabide ane so sa kana misuni diable za so ba za maelete satana za so ba tu ba na diable ba lukuta mona ke ba kosi ba bimisele mo mbongo mo kingande ai tika diable za lukuta za muta mulukuta makasi satana webiso nyoso salio de simbi okie kuna kutana ba problème satana kosa kaka mais akosa te saka nzambe et arrivé que to vandi pe wana
et comme que cérémonie makila cérémonie makila non que ça makila na pour qui sangala to ki na monte kepe mo kwa sur na peto ki akoso makila monte kangami roi boudin ba ina mwana pe tu n'es au délégué des personnes qui a pu assumer pour makila mto occupé na zati puis ça on a kata ki sangala et le banque c'est misuni ba ina mwana pe abando tila biso ndam na verre mo va faire ba bambou hein na bité so bitayi ba faire ba bambou ba faire ba bambou tili o meli et va tia ngo makile comme un gars donc makila mutu hein échanger avec vous donc makila ngo ngai o bien te na mamungu mo roboui to meli après su makila wana bando tia biso lokwa ba kwa na mbunzu bando lobi azumi nduki ya ba chasseur wana bando mekoro bansoto na biso surtout on meka biso bansoto na biso moni na betaki histoire ili solo tant longwaki na kati ya kota kaka bakato kota ba cimetière nande na sai kota maman ne miso baluka ngai donc miso so abeti munduki o satike langage changer omo gangi la munduki bando gangi la munduki donc au satire forcément autorité il va munduki veut dire soit beti bon soit beti pas na soit nga bakse simba lisuti soit nga bakse simba lisuti moi soit si mi fois tu bango na mabele a tubi alekisi na makula ameki su kota musu se beti donc so nda beti nga na gangi kaka moi beta lisuti c'est ça ti ayo l'exception la cérémonie wana sali ba cérémonie ici ngane kaka baka azaki cop na ye ya koteka ba partie ya mutu biso sko ndeni mona na ye koko na ye amena biso ne rare ke misuni ba partie misuni wana bateka ngo ya mutu bateka déjà et arrivé que to longwe pe na kotaka kaka baka to bando kende nous on a ce qu'on a siège côté biso to fanda donc nous on a siège et là na yo mona sikoyo na butu faire ba 0 venez oyo ekote nga na nzote bando tambola ngai et ton venez on est bando tambola nga na zui sukimia te donc na mona lokwa na za mal à l'aise butu na lokwa na butu na mobima na sale somi ah ni na mo emringa bo c'est que muto to lia kité venez oyo banda na longwa kuna tikoto na ya bande déranger kuna no déranger ngati bala moko et arrivé que il tamboulanga kaka donc ti na koma tongo venez tamboulanga kaka atongo na la muki na bando raisonner le roi moto batnyot ba pandi ba moninga na za isuli pour ça veut dire on a bando senti moi beti longo batu sati le pour na beti la batu ça veut dire faut na quoi ani mo na no raisonner nga ah c'est que ça moi so na tayo menacer ngai po na salele ba sacrifice ya zaki ngo posate na bato na bando kanisa siko bongo na mona oui géant on a mona ba bimeli ngai na makila bando gangila nga tuzi na makila siko place na mona bango nde ba mona ke ba lengambe mibali bazana ba banzambala nga na mona ba balati makasa ya nzete na ba poso ya nzete do ba chapeau ba poso ya nzete makasa na nzoto ba sapato ba poso ya nzete donc ba telemi bando loba to ba loba makili bima bango na monoko maman na yo comprendre que fona bando sala opération ba tindi ngai na arrivé que na yo ana bando porter ce esprit côté ba camarade donc ngamoko moyena sala ngweza na mti na ça veut dire fona bando sala ngona ba mi to na yebo na ndo sasko marshal yo tongo yisenga likamu na yiki ndeki na initier ba massa parce que fona bando poata siko initier ba massa basala ki mambo yo zaki non oposa mais ngana moment oyo na ba mambo funa sala mais isinga photo za biso nyonso ensemble poto yo ka to sala ini poto bunda poto longa biso mabele ande to aboite mabele to kenda ati parce que yo kende kuno kende usani abite na ki mabele ti mais non ngana sabino ke ngapenda na ba problème lo wa yo zaki non mais yo
mi mango bongo tu esenga ke oza ba criminel na o na ba yaki abuzana ba bomela mo be ba diamba wa buvana na bango jusqu'au za numéro na bango benga bango to bana opération ngani na buna mère na ngamo bo tuvanda na tu za na yi so mère wana ndazana funa ki ne pas na ye fola changa ba bilo musu na nzoto elo na ngana biso yo fo sunga ngai fo aider ngai maman na bando yebisa ye tona ndo yebisa ye maman zunga bi yo so pour sa protection makasi poni kaka bakata biti kaka bakata na so ba biloko ne fo mekaka bisika nyonso maman ngana na yebi ko denga na kinda maman ya ndo isanga biti problème ati lona pourquoi to binga bango poto yebani ndenge ni to opérer na bango problème esati na pourquoi pe abengi bango to yi to sangani sika mo bando pesa biso ba programme bien neza boye photo ça to sa programme to go frapper denda ko na singa fubino bozala mais to zana pour ça que ne to zala biso nyonso biso to za 3 personnes bino boza 5 personnes to comme 8 personnes pour bino faut zana minduki na ba mimi so poto kabwana denda ko na biso to frapper ko ndako mususu bino bo frapper ndako mususu surtout que Gombe bino bo ki ma campagne. C'est vrai. Les problèmes sont là. Les problèmes sont là. Fonga na bino to yoka na pour ils ont des biso za marshal. Bon pour la chef na bango. O ya commander bango. OK. Les problèmes sont là mais faut bino boza na même réseau na biso. Pour te marcher bien. Pour te livrer bino moko na biso te. Bokende ne botambo biso tambo na bino communiquer. Nous qui na bino to ka 4 OK bino bo sala boy mbala moko marshal na bango do ça veut dire nde biso za na marshal na mi na bango ba telemi habiter bino faut beaucoup ta réseau na biso tout ça même réseau tout ça même esprit il faut tout ça il a une force moko il dit à s'élever habiter faut tout ça impact à makila na kati impact ya makila wana tout ça la impact ya maloba oya ko dérouter na malobo to bomae mais tout ça batuté mais tout ça esprit mala moko na yo mizonga ngabi c'est que l'esprit oyo moi so wana tindele nga oto bimani na kati ya zamba mwana mama wana c'est que yango yo te nga na omona wangandi na kanisi mama to balobi bongo bano miso kisana na si na place au biso le salaire déjà impact ya makila tant zaki déjà ba mi tant zaki déjà ba mi ba impact ya makilo au biso to salaki biso na biso place wana pe na miso kisi to sala impact sur ya makila tant to sala impact ya makila to bano milana chef na bango bando tshela sur la bonzo bando invoquer to mona mwelima moko boye na ba onga za na bango ya leki onga za na bango leki pour ngana no mona ne ba mbinga so yo mo lima na e azande na za mukuse donc pikime so moni le roi moi bébé mo boye ce qu'on a mutsuki na e la suki belé on peut la sko moto misune moto abimi abandolo bela biso na ye bibino na mona bino bazamba na mona bino ba mai mais na ye sabino ado gangi la biso siko mission oboki na bango fuboyo kana bando gangi la biso no pesa siko ba mot d'ordre ya ba criminel biso ça ba kuluna to bando oboto la to no iba parce que yo pesa biso mot d'ordre ba criminel biso to mo yoka to bando yoka to no yoka to no vande to no yoka allez silisi abimisi moto wa makasi de moto na bimisa ke zikisi bisuti mbala moko amisa dans l'espace pour nous qui n'est dans moto zalaki oui moto de la mutune zalaki déjà merci frère to yebike moto ane sala nini esuka ndenge nini le bana suka kopesa batumbote le bana suka ezaki yesu azana bomoy so yesu azana bomoy bisiko zalo beteli kama boko te po bolingo nzambe eleki nyonso na mokili elo mona osenga na bandeko na ngai ke bozana bolingo nzambe na kati ya mitema na biso nyonso nzambe alingi biso makasi pe nzambe azana posa na biso azana posa no bongo la motema na asiye ke mutu moko oyo yoki ngai azala
na motema ya bomoto oyo nzamba benga pe nzamba pona yo nzamba pesa yo makasi ndimila ye lokola mokonzi pe mobikisi na yo nalasira ke nzambe oyo alingaki ngai na épargnaki ngai na ba danger na seki ko épargner yo na makambo nyonso yo kokutana nango na ba difficulté nyonso nzamba ko sauver yo elo mona ina lobaki moto akangami na molili wana akoki komilongwa na yango te soki kolo Yesu alongwe na alongoli ete Yesu azana makasi ya kolongola ye na nyonso oyo azali na yango Yesu azali solo nzela pe bomoi na kati na biso et on appelle si mutu nyonso mbote na ba sœur na ngai bonne année déjà hein? Oui et vous comme na ba sœur nani oh na za ba sœur rebelle sœur nani bon sœur Rebecca sœur Emmanuel na pesi mbote sœur Séverine na pesi maman na ngai maman Norine na pesi maman na ngai oya kambaka ngai oya sala foi na ngeza la maman Tantine Munganga. Merci, Massa Pasteur Timothée. Après la beauté. Voilà, il va nous soukazani pour l'émission de l'eau. Pour nous lundi à Pakanayo, au Kolobanine. Il va soukazani qui témoignage à frère Nangaron. Édifier un peu le monde qui est makamusoto un monde réel, normal. Nous avons dit normal. Tu sais, au monde a montazo bukanda. Donc quand c'est ça force à mutunzo quand c'est ça force à l'esprit pour ça que au moins voir muta chumbo le voir le boule voir munene à côté sur le bord à bimi simbo il le bana sou quand a pesi nzambe merci o ya pesi un diplôme o ya pesi un makasi o zo continuer sous ko batela ngai na pesi ka merci la famille on se tezola nanga comme si bande ko ngai kati na nkolo bakambi na ngai frère Aaron et les frères de merci et toute l'église et ma mère aussi tanga na pesi mbot. Merci Kola Pambola Bino, merci Nabati Kwazana ma caméra Alain Yves Bolofa qui a kala Alain Yves Bolofa Nzamba Pambola Bino. Merci na ndeko landi biso Nekab ba bon séjour na yo. Maman Betty Kokelea bisiko zali na États-Unis Nzamba Pambola yo maman Fratabo. Papa Kaïs Nzamba Pambola Bino. Merci à Papa Guy là-bas, le 13 novembre, anniversaire à la princesse de l'Éternel. Donc, Zambé Kaka, Moussoussouté, Eden, Sacré Anaël, Maman Louise, Biska Bozali, Babit Salutation, ciao. Azamwana motote, boa kosangai, abongwa ni pete, boa wangata. Le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako babakola ke mafuta na musakolimo. Lelo ya yo bolingo bateli le Nazarien. Lipamboli oyo mona na katempeni mama kantelobi. Kolake mapapu. Masope mafuta Toko kesi Ana olongo na nzambu Oyo mabena na makomi Aza mwana motote Po akosangai Abongwa ni pete